Bandeko na ngai ba Zaïrois na quatre coins ya planète, Felix Tshilolo asakana na mabele wana te. Felix Tshilolo, Rubero aza wana na Kinshasa te. Moïse Nyarunga baza wana na Kinshasa. Kanambe avandaka na Olive Lembe na Kingakati. Plus de 500 généraux ya Batutsi baza wana. Lelo ozobomisa ba militaire wana epai ya Kagame na Museveni. Felix Tshilolo, me obengani no na ambassadeur ya Uganda te, obengani Kanambe na Olive Lembe te. Ntango okendaki kosigne baaccord na yo, okendeki yo na Vital Kamerhe. Felix Tshilolo, mabele wana eza ya Batutsi te. Bazaïrois totelema, tozala mobilise uni, tobengana baétranger Batutsi na baugandais na bamonusco, ndenge bayaya, bapapa, bakulutu babenganaka babelge na 1959, le 4 janvier 1959. Bana mboka, bofungola miso. Félix Tshilolo, c'est un Judas Iscariote. Félix Tshilolo azali traître, criminel. Kosakana na bato te. Félix Tshilolo, tu diriges rien, tu contrôles rien, tu maîtrises rien. Yeba ke plano nyonso tutali na mire. Osakanaki na Mvuluzi Kimbangu, osakanaki na bakoko na biso na pouvoir sans pouvoir ya barwandais. Je crois que le jour de la libération est proche. Okosubir grande armée ya Babylone ekoya wana mpo na kodélivrer peuple wana. Peuple, bofungola miso, bolanda message, badiscours ya lokuta, ya mensonge ya Félix Tshilolo te. Limbondo ezanga bicarbonate, osuki.